HP Media, la chaîne qui vous édifie. Na tangwana na linga ki ba makelemba mingi. Makelemba vraiment na zaki vraiment champion ba makelemba. Na linga makelemba mingi pe soki na sali na binoli kelemba na banda ki kozangisa te. Chaque mois il faut na pesa mbongo ali kelemba na na kokina nga ko trop préférer na zanga. Mais mbongo ali kelemba na zai ko pesa mo chaque mois après na zo pe ata problème na li kelemba mo kote za la keo na pesa ki mbongo pesi mbongo mbongo tour na ngai ba pesa nga mbongo ali kelemba te na kutana pe na na li kambwana tam kolomo ti akomiko pe sangai na tika ko sala ba ma kelemba sikotanga zo pe sanga na tika ko sala ba ma kelemba lokola pe après ça une explication tu as au pexanga kana tika osaba makelemba na tika osala ba musique menga na bandeka ko kon lo quoi déjà bat misusu basi balia kilia ki falina na zung sila bango pe bambongo na bango na tinda ka mbongo après sima na eko na eko lubalabi ah na kenda kana ngati na bantu kana ko kende sute makambonga na kumko mona o na banda ba musique mo depuis kala mon angote c'est que nzamba seringa kasa fungula nga misuna mona babiloko ndenge zali gloire nzambe ta wate na kokende li sous soit tam kete skolo kwa na kenda rate na tinda kambongo saint esprit azo fungula nga ka misuna zo mona dia la chaîne qui vous édifie. Alléluia, alléluia, peuple de Dieu. Naele li boso na bino, pour nous repasser bino témoignage oyo. Saint-Esprit, Alexa Kingai, Nango, Yango, Alobi Nangai, Naleka, li boso na bino, pour nous repasser témoignage oyo. Pour, bana nae, oyo bakoyo ka témoignage oyo, bacha yango, na misala. Avant na pesa témoignage, tuko banda d'abord, na prière. Seigneur Jésus-Christ, Seigneur Nazareth, Papa, na pesi merci, na ndongo pesi nga courage, ya koleka, liboso ya bana na yo, liboso ya pepe na yo, pona ko pesa témoignage oyo. Tika te moto nyoso oyo, akoyo ka témoignage oyo, acha yango na misala. Papa, na bengi makilano yiso, pana ki na ngomba gogote kuvi, libota na ngayi mobimba. Na bengi, molimo na nzambe, eza na ngayi. Eskanga na kulubeza angamu na zolo bateza mulimu londe zolo banakati nangai. Papa na pesio merci. Na kombo na Yesu Kristo merci Jezi. Amen. Bana nzambi na Yesu suliboso na bino puna kupesa temonyashi oyo. Eza temonyashi oyo. Sente si a lekisa kanga nango. Tangu na yambara Seigneur Jezi Kristo comme Seigneur et Sauveur. Après abandi ko lekisa ngai na ba experience oyo. Experience oyo alekisa kanga yango eseleki mwa ba mbula ezaki depuis na ba témoignage oyo eleki mwa ba mbula. Témoignage oyo ezali tango ngai nazaki na mokili. Nazalaki ko sambela na ngai me na yambaki na Seigneur Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur te. Na tangu wana na lingaki ba makelemba mingi. Makelemba vraiment nazaki vraiment champion ba makelemba. Na lingai makelemba mingi pe soki na sali na binoli kelemba na bandaki kozangisa te. Chaque mois il faut na pesa mbongo ali kelemba na kokina nga ko trop préférer na zanga mais mbongo ali kelemba na zai ko pesa ngo chaque mois après na zo pe ata problème na li kelemba mo kote za la keo na pesa ki mbongo pesi mbongo mbongo tour na ngai ba pesa nga mbongo ali kelemba te na kutana pe na na li kambwana tam kolomo kote ndenga na bande ko pesa mbongo ali kelemba na nga bien nga pesa ko mi tour na nga bande ko pesa la nga mbongo na nga pe bien. Na bandara na dike ma na likelemba ya mwa mbongo amuketi na komaki na mbongo ya kopesa pe mwa ba montant moko ya minene ya
ma kelemba pe na bandaki kolia ba mbongo ango pe ba mbongo ango pe nyonso na lia na ma kelemba bambula na sana ango peta eloko moko te na koki koloba projet oyo na kosala projet oyo mbongo pe yango na maboko emonani me tango kokoma ke pona osala projet ango Timbongo e aussi la kandengi wa nous comprendre peut-être ndenge mbongo ngwe sili osimba ki mbongo ebele na maboko mbongo e aussi la kandengi wa ne sili kandengi wa na pe après à part ba makelemba na zaki pe na ba musique na linga ki ba musique mingi na linga ki ba musique mingi na linga ki pe ba na linga ki pe ba makelemba mingi ba musique wana na bandeki ko sala Tobande kokutana na ba muziki une fois na moi. Na une fois na moi wana tokutana bino moko boyebi ndenge makambu ya muziki zalaka. Soke komi tour na yo okolamba osombi ba masanga osombi na ba osombi na ba secret ba ope ba komela ba secret ba meli ba ope ba komela ba masanga. Ba meli na suka bokobina papa à la fin so komaki tourna yo po olia bazimbongo ba pesi yo kontina ki nango nalinga ki ango mingi nalinga ki ba biloko wana mingi vraiment mbula na mbula na bando sala ngo kaka likelemba par muziki pe a part Nazaika kokoko ataku tumbongo ngona bandeki soki na lembongo na osana nango pe loko te mona mbongo pe silika bume na bandeki ko continue nango ka lokwa na bandeki ko continue nango na ba makelemba soko Saint-Esprit akomiko pe kisangai na tika ko sala ba makelemba soko tanga zo pe kisangai na tika ko sala ba makelemba lokola pe Après ça, une explication, tu as opéré sans rien. Tu as aussi la marque, les balances, tu as aussi la musique. Mais on a bandé qu'à continuer. Après le coup, la sainte soeur, mon enga a bandé qu'à continuer. Après ce qu'il y a, moi, comme ce qu'on co enseigne, gai. A bandé co enseigne, gai le but que moni bali que les balances les arrondir nini. Mutu na mutu. Azo ya na mbongo na ye. Azo zo mbongo na ye na modèle na ye. Okumona mutu msusu akiruzwa mbongo wana nandenga kindumba, msusu apesi mbongo alikelemba, azuangu nandenga muhibi, msusu azuangu nandenga yako esikoke batu, msusu azuangu nandenga azo kende na ye musala na ye normal, nandenga bazo pesa ye salari na ye, azuangu pesa mbongo na ye yalikelemba. Oyo, Azo kende na ye musala na ye na ndenga normal azo opesa mbongo na ye na likelemba. Me ezana batu mususu bazo zongo na ndenge ya mabe. Siko bazo zwa mbongo wana. Example boza batu 20 mutu amtu azo mbongo na ye na ndenge na ye. Bo sangise sika moko bapesi yo mutu moko ozo mbongo wana. Ezana batu mususu oyo ndenge za wana ke azo ipe mbongo alikelemba asaye na ngo mwa likambo. Me, ngai na tika la kosa atali eloko moko na mbongo alikelemba te. Na ko simba mbongo boye, na simbi pe mbongo ona lobike na kosala projet boye. Projet ngo mona pe, ti mbongo kosila le msusu pe na ko kobanda projet. Pe apsuka suke ko simba na ngo kaka te. Sikoyo, Saint-Esprit abandi ko aseninga po na alikelemba lobina nga tika biloko wana, gloire na nga eza na kati ya babiloko wana ya alikelemba te. Soko lingi ozui mbongo na yo soki exemple boza batu 20 oke kofungulisa compte na yo ofungulisa compte na na banque ozocha mbongo na yo soki ata après 20 mois ata après 2 ans mbongo oyo lingi okanga okangi mbongo na yo oyebike za mbongo na yo moko lukoki na mutoki na yo moko bombaki après simobimisi mbongo na yo soko lingo sa projet na yo osali wana za mbongo wana za na eza ya gloire à Nzambe parce que au luki ngo na mutoki na moko yebi ndenge yo moko ozola ki mbongo wana ndoke ndeko kosa na musala me ba oyo ache bi modele ya bambongo e wuti te musupe ko mona ozimbongo wana osombeli bana biloko ya kolia osombi biloko na ndaku okabeli bato pesi fami me ozoye bate mbongo wana e wuti na ba midele na midele na midele na midele tina ndenge ba ye kokangisa ba ye kopesa yo mbongo wana Saint-Esprit alobi ata kutu lem soko kolo bakeo
ozo sala ngona batu oyo ya mokili batu oyo baza ko sambela teme lelo ndenge yo komi ko sambela ata ndenge okomo sambelo ya mbinga Jésus Christ comme Seigneur Sauveur na kati ya bomoi na yo ata na kati ya lingomba ya bana nzambe okoki ko sala likelemba te mwana oyo anga koki ko sala babiloko ya ba likelemba wana te ezali ma lamu te tango sikoyo na yoki ndenge wana na ekoloba no makelemba na kosala ngo lisusu te me muziki na zalaki nango kaka muziki na kontinaki yango kaka ata na bandeko okende kosambela likelemba mpe na kontinaka nango nayaka kotika likelemba après tango si nakoti na vie ya beglize ya réveil nayaki kotika yango mpe après mais likelemba na kontinaki nango kaka na kontinaki nango ntango na kontinue nango sikulu kua sintespri bande opekisanga mpe ba makelemba me na bandeki na nga kaka kokende kokende makelemba kokuta na chaque mwa kolamba kolia tutanka ndenge wana apres sikoyo saint-esprit lokwa aza na ye nzambe oyo tosambelaka jésus christ ya nazareth aza bolingo soki aza na besoin ensegne yo ata ozokomprendre te ti sukasuka nsima bambula akosala kaka okomprendre likambo oyo ye azopekisa yo mpo osala ye mpenza aza nzambe azalaka na patience so moto azokomprendre te akosala tu tile kokoya kozwa conscience kokomprendre nde sikoyo oye kotika kokosala makambo oyo ozali kosala nga sikoyo lokwa na bande okontinue kaka na makelemba wana na ndenge na bande okontinue kaka na moziki wana nakomi sikoyo biso bato tokendaka muziki une fois na moi na komo mona tokomo kende muziki 4 fois na moi tokokende lokola moi ezalaka na 5 na 4 semaines omona tous les 4 semaines chaque samedi tokomi kokutana na muziki kolia komela kobina nga biso bato tokendaka muziki une fois mais ndeni nga na bandoto na nga sikoyo nakomi sikoyo komona muziki yango tokendaka yango chaque semaine chaque semaine chaque semaine chaque semaine oyo eza esusu normal te sikoyo ntango nakomi omona ke tokomi okenda yango chaque semaine abi te soki boye nga nakomi sikoyo komona le mosusu mwa oyo nake muziki mwa mosusu nake mwa mosusu nake omona mwa mosusu tema baninga mpe bazomona kake yo muziki foto toyaka ntango babanda oloba wana omona nazongi lisusu sikoyo ntango nazozonga wana nazomona eza kaka konsampire tokomi kokutana chaque semaine tokutanaka chaque semaine sikoyo eloko eyaki okoma esusu grave bana nzambe eloko ebangisaki nga mpenza moziki wana esu makasi saint-esprit naye kokomprendre ke alekisaka nga na makambo wana mingi so azolobala nga likambo nazokomprendre yango te nazozwa kaka conscience yango te sikoyo abanda nde kolakisa nga yango mpona banga nayebaya kokomprendre yango sikoyo bien sikoyo ntango sikoyo nakomi komona tokomi okutana chaque semaine chaque semaine elongwe sikoyo tokomi kokutana chaque semaine nakomi sikoyo komona bato mosusu tozozala na bango na moziki nayebi bango te bazoutaka na bazoutaka na bapei mosusu tozozala na bango na moziki esika moko nga moziki yango ekomi boye na moi bato oyo ngai namonaka bango kutu na moziki te namona kaka bato na baninga na nga oyo ebongo bao mosusu nakoma omona bango bakoma outa na bapei mosusu boye ndenge sikoyo nzambe sikoyo akoma ofungola nga miso sikoyo mpenza bien mpo namona namona eloko oyo ngai nazokende eza malamu te gloire ya nzambe eza na kati ata moke te sikoyo eloko na bandaki komona yango drole na moziki yango komona bato mosusu naomona bango nazomona bilongi na bango bien mai bato mosusu naza komona bilongi na bango te nakosala tu namona bilongi na bango nakomona bilongi te nazomona kaka motu boyi nakomona kaka motu me elongi na ye nakomona te naosantike motu avandi na kiti bome elongi ya motu ozomona te mai bato mosusu ozali komona bango nga makambo nini oyo muziki yango ekomi chaque semaine chaque semaine ebongo sikoyo bato mosusu bakoma outaka na bapei mosusu bato mosusu ngai nazomona bango te
bana nzambe tanka na komi komona babiloko wana na kenda kalisu muzike ngote selinga na somo na bandisiko kosala repentance Jésus que se limbi sangai biloko eza biloko moko malamu te eza pinza biloko moko ya satan ndenge nini komi batu mususu bakomo utanga na bakote mususu tuzuzaka na bango na batu mususu na somo na ka babilongi na bango te Jésus que se na bandiko baka Jésus que se limbi sanga mesi ko limbi sangai ngape na sina cha cha ki deja bambongo na nga kuna kaka ndenge na bandeko kende siko ekomi na kenda ali susu te na bina ko kende li susu te na ko kende susu te na ko kende li susu te me na tinda kambongo na ko kende li susu te na tinda kambongo lokwa deja bat misusu basi balia kilia kifale na na zungu sira bango pe bambongo na bango na tinda kambongo après sima na eko na eko lubanabi ah na kenda kananga tina bantuka na kokende soute makambo nga na komu komona o na banda ba muziki ko depuis kala na mona ngote siki nzamba selenge kasa fungula nga misu na mona ba biloko ndenge zali gloire nzambe za wate na kokende lisusu ata mukete sikolo kwa na kenda kate na tinda kambongo saint esprit azo fungula nga ka misu nzo mona ke na zala kaka na bango chaque semaine to zala kaka na bango nga na kenda kananga te me lokwa na tinda kambongo na zala kaka na bango. Après ce que et continue ka bona kat nanga siko na komo lo balo kwa na okende te si okomi tournanga na ko li ape li susu na ko li ape mbongo angote tina suka et suke na kingai ndenge wana ton koma ki tournanga na kenda ka te ti elekani ka bona mbongo angope eleka kaka ndenge wana siko lukula na mbongo ango eleka kaka ndenge wana na komi siko yo kosala ka repentance na komi sala ka repentance na binzambe limbi sanga makambo nga na moni oyo muziki nde ezala makambo ebele boye banda na sala eloko depuis kala na mona biloko te na mona ango te ntango kaka na ye kokota na bekisi ya revei nzambe okomifungola nga miso ebandi lobandaki dabo kopekisa ngai loko oza kopekisa ngai loko nazala kokomprendre te nazoyaka kaka siko okomifungola nga mpenza miso nakomimona bato bato bazotaka na bapei mosusu tozozala na bango esika moko biso bato tosala kaka biso na biso tokomi komona nakomi komona na bato bapei mosusu eza na bato misusu nazomona bilongi na bango nazomonaka bamisu naomona babilongi na bango te sike awa makambo anormal ezawa te awa kaka satan moto azali na esika oyo gloire ya nzambe ezawa te na bandi kosala repentance bana nzambe nasina ti kaka moziki wana nasina te kaka moziki wana bambula bambula nasalaka repentance nzambe siko nasina tika na longwa me ndoto na nga nasalaka na bango esika moko na longwa natiaka lisu mbongo te me ndoto na nga nazalaka na bango esika moko nzambe salanga grace separe nga na bango parce que gloire na yo eza te gloire na yo eza te mpo oyo bato bazotaka na bapei mosusu tozozalaka na bango na moi boye namonaka bango te nazomonaka bango kaka na butu bilongi misu nazomona bilongi misu naomona te nzambe separe nga na bango bana nzambe esalaka nga bambula ebele esalaka nga bambula ebele ya ebele mpona se separe na baninga ya moziki wana tous les jours priye na nga ka ezalaki nzambe separe nga na bango molimo na nga eza esika moko so na bango te na corps na se separe na bango nini na se separe na bango na corps na molimo mpe na se separe na bango bana nzambe okokosala eloko moko na baba baninga me nzambe soki alakisi yo ke eloko wana ezali ya malamu te soki olongwe bana nzambe tosuka kaka te ke yo na na longwe na ngai le mosusu moziki na longwe na ngai likelemba me ifo osenga nzambe ifo osenga nzambe bokabona na bango mpe na esprit parce que nga namonaki na tindaka lisu mbongo te nasalaka lisusu bamoziki te nasalaka lisusu bamakelemba te me na molimo tozalaka na bango kaka na baninga oyo bautaka na bamboka mosusu nayebi kutu mpe bango te misusu mpe nayebi bango te me tozozala na bango wana na baoyo na banda komona mpe babilongi na bango te ti lelo mpe nayeba te soki ezalaka banani naza kozalaka na bango ti bambula ebele un jour na kolelaka nzambe nzambe priere na nga tous les jours ezalaki kozalaka nzambe separe nga na bango mpo awa eza kaka gloire ya satan moto eza awa mpo eza kolia komela kobina bato bazotaka na bamboka mosusu
oyo na moyi bomonaka bango tozomonaka bango kaka na butu nzambe separe nga na bango gloire nga eza te oyo eza kaka tozosalaka misala ya satan awa na kati makambo olobaki na nga ke esika ya bamuzike esika bamakele bagloire na yo eza te olobaki na nga makambo ya solo jésus-christ elimbisanga nzambe na bomoi elimbisanga elimbisanga bambula kolela nzambe kolela nzambe kolela nzambe ti bambula ekoleka bambula elekaki mpenza bana nzambe un jour kaka na mawa nzambe gloire ya nzambe eza na kati wana te na suka saint-esprit ekopesa ngai verset ya bible oyo na 2 corinthiens chapitre 6 verset 14 nakotanga ngo na kombo na yesu christ ne vous mettez pas avec les infidèles sur un joug étranger car quel rapport y a-t-il entre la justice et l'iniquité ou qu'y a-t-il de commun entre la lumière et les ténèbres quel accord a-t-il entre Christ et Bélial ou quelle part a les fidèles avec les infidèles quel rapport y a-t-il entre les temples de Dieu et les idoles? Car nous sommes les temples du Dieu vivant, comme Dieu l'a dit. J'habiterai et je marcherai au milieu d'eux. Je serai leur Dieu et ils seront mon peuple. C'est pourquoi sortez du milieu d'eux et séparez-vous, dit le Seigneur. Ne touche pas à ce qui est impur, et je vous accueillerai. Je serai pour vous un père, et vous serez pour moi des fils et des filles. Après Saint-Esprit à Baxinga et Soussou, verset Bible Homme Soussou Zana, Ephésiens chapitre 5, verset 8. Autrefois, vous étiez ténèbres et maintenant vous êtes lumière dans le Seigneur. Marchez comme des enfants de lumière. Parole de Dieu aux Nzamba Pesingai, à Pesinga na Pesabana nae par rapport y a témoignage au ya le Kisingai na Makambu ya ba muziki na ba Makambu ya makelemba bana Nzambe tout kabiloko wana. Atoza chrétien o munikete ngai na kuka kobumba mbongo te so na chembongo na banke na bimisaka kaka na liaka bana nzambe kindu changwa ta ata lukate sika moko bomba ngo quelque part ke motema na vraiment ke longola motema soko ngo sala likambu na yo parce que ngana moni makambo ya mbongo ba makelemba oyo makambo ya mbongo ya ba moziki oyo pena sala nango eloko moko te ndenge na zoe sabino nzambo asali likolo na se na zoe sabino asali eloko te bandaka na tika babiloko wana bamakelemba bamoziki bana nzambe nakoma kosimba mbongo na mobali na nga tosimbi mbongo tosali mpe makambo makambo mpe monani na kati na miso ya bato banda na tika makambo oyo banda na tika makambo oyo ya bamakelemba oyo ya bamoziki oyo na mobali na nga mpe asalaka na yango mpe te ekoma mbongo mpe bosimbi mbongo boye bosali mpe makambo oyo ezomonana mpe bokomi mpe kobongisa avenir na bino ya lobi ntango bokota retraite me liboso ezalaki boye te mbongo okosimba ya bamakelemba ya bamuziki okosala nango eloko te yango namoni ke ezalaki kaka mbongo ezalaki kaka babiloko ya gloire ya nzambe botalaka bamoziki ndenge nayebisi bino makambo nakomaki komona me na banda eloko wana depuis kaka namonaka biloko wana te nzambe lokola aboyaki kaka nasala biloko wana yango afungolinga miso nzambe alekisinga na témoignage wana alekisinga moka na témoignage wana te eza mpe yo mwana nzambe oyo ozoyoka nga lelo oza mwana nzambe ata osambelaka te soko ozoyoka ngai totika babiloko oyo gloire ya nzambe eza na kati wana te gloire ya nzambe eza te eza kaka so ozosala babiloko wana ozosalela kaka satan
gloire ensemble ça te botta la kaka ndenge na ebisi bino na muziki batu mususu bazo ya bazo ta ba pays mususu o ngai na yebi bango te mais tozo za na bango tozo nya na bango tozo mena bango esika moko bana nzambi totika ba biloko oyo yango moni père éternel aleki sanga na ba témoignage o ebele Azo lo balanga tango nyonso na evangelize na ba témoignage oyé alekisanga lango pope bana na ye o bazana kacha makambu wana o bazo ko sala makambu wana soki ba yoki yango batika makambu o eza ya gloire na ete pona suka tozo ko luka kaka vie éternelle parce que ba biloko wana o ngana bande ko sala wana ba muziki wana bando sala na satan suka suka ngana mona gloire ya nzambe te bana nzambe na mokili Ndenge toza awa, eza osambela, keza osambela rate, osambela rate. Un jour, nzambe akokuta na kaka na yo, oko yeba pe nzambe ko banda osambela pona suka, ozwa vie éternelle. Bana nzambe, témoignage nzaki nango na pesa bino yango wana, sene jesi ki se insiste, na pesa forma témoignage oyo. Témoignage oyo leki deja mwa bambula, me insiste, alubina pesa témoignage oyo pona bana na ye. Na bandeki na prière na kosuka na prière Père éternel papa na pesi merci na témoignage oyo olexekinga nango olobi na lobango epaya bana na yo olobi na lobango epaya pepe na yo mwana na nyoso to oyo akoyoka message oyo achango na msala ataba oyo basambelaka te na zana kondima bakoyeba pe kotika ngo bango pe bakoyeba koyambo Seigneur Jésus comme Seigneur Sauveur bakoyana kana na kana yo ya bakoyana kana yo po bayeba kotika biloko na nyonso na suka bayeba kozwa vie éternelle papa na pesi merci na kombo na Jésus Christ merci Jésus amen la chaîne qui vous édifie